Mololo, mololo, mololo. Napesi na balandi nyonso bazolandanga na ngongo bisika nyonso bazwami mbote ebele nabengami na kombo ya apôtre Jean Nyeme nazosalela nzambe ya Branham na kati ya limete Kingabwa Pwesho précisément sur avenue Kinzenga numéro 53 naza moto ya ntango oyo l'homme du moment soki olingi omona nzambe oyo azoyanola lelo oyo ayanolaki lobi te me oyo azoyanola lelo lukanga na kolakisa nzambe oyo azoyanola mikolo nyonso nde nafongoli deja chaîne ya YouTube soki moto alingi azwa ngai nakomi Arc-en-Ciel Tabernacle Kingabwa apôtre Jean Nyeme soki olingi olanda baprédication olanda baémission makambo ebele ezoleka na kati église bato ebele bayebaka ndenge ya kosabone mpo na chaîne wana bokolanda makambo ya kitoko mingi oyo nzambe ya Branham nzambe ya Israel mpe Joseph aza koopere davantage mpe esuki kaka bongo te lokola naza na nzambe oyo alobaka alobeli ngai lisusu nasala 5e édition ou 5e campagne oyo ezosalema le 21 juin ya 6e mois tout court oyo ekobanda 4 jours ya campagne d'évangélisation oyo nazobenga bato nyonso baza na baproblème na sujet epesameli se Jésus-Christ est le même hier aujourd'hui éternellement oyo asalaka yango nazosala lelo mpe akosalaka mikolo ezoya me lokola naza moto ya ntango oyo l'homme du moment naza na nzambe oyo azosala lelo campagne yango ezoleka na kati ya Kingabwa na croisement des avenues Kinzenga Mini Congo et Mutango na espace wana avant ya kokoma na société ya Pwesho nde toza na kote ya Kinzenga nabengi na bato nyonso bazolanda ngai ezala libanda ya mboka ezala na kati ya mboka obia na Kinshasa nazalaka tout moment mpona mosala nzambe nazopesa mpe numéro de contact na ngai plus 243 81 23 53 266 nazongeli lisusu mbala mosusu plus 243 81 23 53 266 ezalaka numéro nanga opérationnel lokola naza moto ya bato nazalaka na numéro privé te ngonga nyonso oyo kobenga nga na numéro wana kozwa nga oza na motuna tuna na korépondre yo na lolenge okobengela yango napesi mbote na bandeko ebele lelo bato ebele bazososola makambo ya nzambe te mais chaque moment chaque temps nzambe atikaka vidi te atelemisaka moto moko mpo asunga bato mosusu ebete na mikolo eleka nzambe atelemisa bato mosusu basonga mpe bato mosusu oyo ekomi ntango na ngai oyo nzambe azali kosalela ngai yango nazobenga bato baza na mikumba mikakatano baproblème difficile ntango ezali oyo ya moto ayepa amoni nzambe ya lelo yango campagne wana ezosalema dans peu de jours eza ya liboso te c'est ma 5e édition nabandaki na première édition vers église oyo ebanda na 7 personnes mais lelo soki otali dans 3 ans ya ministère na ngai nzambe azokende kotambwisaka mosala na ye na lolenge na puissance makasi oyo ya kodefa te ya koluka te nzambe alola kokokisaka bilaka na ye yango nazopesa mbote na balandi nyonso bazolanda nga na bakushe nyonso na baautorité militaire civile bapaster bakolege lokola ngai nzambe apambola bino ebele na moto ya kosepela aye le 21 juin à partir ya 15h30 campagne ebandi moyen na fixe ngonga ya koarrete eza te mpo biso toza na kati ya réveil du Saint-Esprit orienté vers l'œuvre missionnaire c'est le Saint-Esprit qui agit soki ekozwa biso combien d'heures soki quelques minutes mais début nezobana na 15h30 yango nabengi bato nyonso na ministère na nga basi babotaka te baboti na 3 ans nasali plus de 100 et quelques basi oyo babotaka te lelo bapesinga bakombo baaveugle bate bamoni baboite batamboli bon n'en parlons même pas à ce qui concerne la guérison divine
baka oyo hôpital Elemba nzambe nanga abikisa bato ebele oyo bakenda libanda ya mboka koluka soin baluka soin bazwa te baye kozwa soin na nzambe Israël na Joseph nzambe Abraham yango nde porte nange eza ouverte mpona koyamba moto nyonso oyo akozala mesure ya koya kotika mokumba na ye oyo ezotungisa ye yango nazolobela si Jésus-Christ est le même hier aujourd'hui éternellement na Jacques 14:12 Yesu alobaki ete makambo nazosala bino mpe bokosala soki naza mosali na ye eke ye asekwisa bakufi na ministère na nga azosekwisa lelo seke liloba nzambe ezobalana napesi bino mbote mpe bayo ekomi mokolo mosusu. Oh my God is good. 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 Oh